Tobinaka bongo nde toyembaka bongo, moto atindaka nzembo mpo to répondre ye oyo toza na ye. Boni? Malamu papa na ngai. Obike na stade na stade wala moto mosusu toza ti omonaka papa mwa mokolo boye na caleçon mimi akomaka Fatshi Beton, ye toza na ye, ondima te bogara wana ekomaka moto mosusu. Esika wana moto mosusu wana esi ekotaki elima se baye kotaki ndenge wana. Bato ebele peut-être bamonaka bino kaka mosala moko ndeti ya mosala moko ya buzoba. Bon, excuse nga na terme, nabengaka mpe mosala moko ya buzoba na sens parce que bose déguisaka, kobina, kobeta bambunda, kobina de début jusqu'à la fin ya match. Mais tomoni yo quand même cadre, oza osalaka, père de famille. Par rapport à bato bamonaka bongo, eloko okoloba koto wana quand même? Bon, tokoloba eza vraiment mosala nyonso ndenge ebandaka, bato ebele baminimisaka yango, bato ebele baminimisaka yango. Au départ, ndenge na bandaka animation, donc bato ebele mpe bandoko minimiser bilongo, bandoko bakaka yo. Nzambe akozala na kana biso. Nous sommes déterminés. 50 ans depuis tobeta demi-finale, depuis 74 ti lelo, 50 ans ekoki. Lokola 50 ans ekoki, cinquantenaire oyo eza mpona victoire. La maison Stellman vous propose des prestations de qualité pour vos gâteaux de mariage, anniversaire ou autres événements. La maison Stelmag vous propose aussi des gâteaux personnalisés pour vos anniversaires ou autres. Contactez-nous au 06 63 30 36 83 ou encore au 07 81 83 15 74. Vous pouvez aussi nous contacter sur la page Facebook Hostelmac. Chers amis, merci de savoir que vous êtes tellement nombreux en train de nous regarder en ce moment. Un grand merci de partout où vous êtes. Je sais que vous êtes tellement nombreux en train de nous regarder en ce moment. Congo Mokili, on a fait le déplacement de Paris à Abidjan. Voilà. Et lelo, normalement, toza bongo awa na Abidjan. Je me suis dit, pourquoi pas aussi te faire parole bameka mpo koloba. Souvent, tosepela na bandako, ils mettent l'ambiance na stade. Eza banani oyo tobengaka bango ba 12e personne? 12e personne eza bato oyo banimaka, bato oyo basalaka ambiance, bomona bamotivaka surtout bajoueur. Je suis venu spécialement awa esika baza loge na niveau ya Abidjan, na non loin, non loin stade surtout. Naye mpo atomeka mwa kosolola na bango. Ndele Ndundu déjà ye tumesana souvent komona ye na teni na ye, mais toza na ye. Déjà ye tumesana souvent komona ye na teni na ye, mais toza na ye. Ndele Ndundu. Boni kama fossette. Boni. Ouais, kitoko nzambe. Lelo lelo sans les coq, les coq. Ah bon, ah ba surnommé ngo dragon jaune. Dragon jaune, ngo les coq jaune. Ouais. Topesaka ata na ba oyo nyonso bakopesa kombo na ndenge na bango. Boni satan nzoto liboso fo. Ouais, nzambe azobatela ndenge omoni nzoto makasi malgré ba douleur ya mosala tozosala. Okay. Nzambe aobatela, nzambe aobatela vraiment. Bino boza ba 12e personne oyo babengaka souvent, bino bato balaka sur le terrain, bino bato motivaka surtout bajoueur so bazobeta na terrain. Oui. Nayebi te so na ndenge séjour déjà pour commencer ezoleka ndenge. Ouais, séjour ezoleka très très bien, séjour eleka très bien vraiment na mosala tozosala, bino bozomona. Tozopousse toujours baléopard na biso bamoye mayo mpo bazwelaka biso bavictoire, tokende ntina suka compétition. Déjà tokomi na étape oyo eza presque à la fin, donc tokomi na demi-finale, donc tozosala vraiment mosala, mosala makasi mpo to remporter coupe mpo tokende nango na mboka. Non, peut-être, oui, c'est vrai, peut-être, nayebi ke mission mpena mosusu tofanda nao tokoki kobeta masolo, mais bato peut-être batali pour la première fois, qui est Mundele Ndundu? Bato comprendre yo un peu. Mundele Ndundu, premièrement, c'est un père de famille. Père de trois enfants, marié. Oh, marié. Oui, marié. Et puis cadre dans l'administration publique de l'État. Et puis animateur principal de l'AS Vita Club, mon club chéri. Et puis, qu'est-ce que je dirais encore? C'est tout, hein. Bato ebele peut-être bamonaka bino kaka mosala moko ndeti ya mosala moko ya buzoba. Bon, excuse nga na terme, nabengaka mpe mosala moko ya buzoba na sens parce que bose déguisaka, kobina, kobeta bambunda, kobina de début jusqu'à la fin ya match. Mais tomoni yo quand même cadre, oza osalaka, père de famille. Par rapport à bato bamonaka bongo, eloko ekoloba koto wana quand même? Bon, tokoloba eza vraiment mosala nyonso ndenge ebandaka, bato ebele baminimisaka yango, bato ebele baminimisaka yango. Au départ, ndenge na bandaka animation, donc bato ebele mpe bandoko minimiser bilongo, bandoko balobaka: "Yo, étudiant comme toi, licencié, okosala biloko ya bongo te, banini." Moi, je savais ce que je fais, nayebi eloko nini nazoluka, na se concentrer na mosala na nga et puis nayaki mpe komoderniser cope yango ya animation. Oui, à l'époque, bandoko kozwa baanimateur kaka bato bamelaka biloko makasi, banini. Mais comment je suis venu, esalaki un peu mwa changement moko boye, toyaki kozwa mwa valeur moko boye. À l'époque, bandoko voyager au moins 5 ou 6 animateurs. Ntango na ye na s'intégrer na kati ya 5 6 animateurs wana, c'était pas facile parce que nakuta badoyen ebele so babandaki na kovoyage te na Léopard. Ntango na s'intégrer et puis ekomaki na batemps nyonso tozopréparer voyage, na bandaki kokoma koma mingi epa bakonzi ke non, nde tozokende boye, toza nombre moko minimum, donc tokoki kosala mosala bien te, il faut bakisela biso bandeko tititititi. Nde omoni lelo tokóma ebele boye na ndenge mosala ezwa mwa valeur. Tokóma so tokei, tozongi, mingi toza na bango bapère de famille, mingi toza na bango baza bacadre mpe misusu. Ndeti secrétaire général na biso mpe aza collègue na ngai, atravailla mpe na administration publique de l'État. Donc ekóma mosala moko bato bapesi yango sikoyo valeur mpo ezwi sens, ezwi sens. L'heure tozoya boye, tozoya, tosali mosala, équipe, topusi équipe de l'avant et puis retour na biso na bandako, na mabota, bakomi osepelaka no bana na biso bauti mosala baye. Donc mwa rémunération moko tozozwaka wana ezosalaka no tovivre bien na basi na biso, na bana, na bafamille na biso. Mais parle-nous un peu, oui, c'est vrai que ah, tous en Abidjan, tu as pour l'équipe nationale, quand même, jamais trop, c'est vrai, ton fan d'émission peut-être prochainement, tu fan de tout bête, na masolo na yo, parce que na senti que masolo belé, ndenge okomaki na vita, ndenge okoma na équipe nationale, mais permettre nga tomeka un peu sauter ba étape, tokende bon quand même aux équipes nationales. Ozomona un peu équipe nationale ndenge nini? Parce que premier match tobeta, tosala bon match nul là, deuxième match, match nul, un moment obanga ekomaki, mais sikoyo otadeti lelo demi finale yango. Ouais, premièrement, pour dire aux Congolais, nous avons une très bonne équipe. Bato bayebi compétition te nde bakobanga. Neti ngai nabeti bacompétition moko ebele, oyo eza lokwa cinquième CAN na ngai na participer na équipe nationale. Et puis nabeta, je crois, trois ou deux CHAN, trois CHAN. Donc nayebi compétition. Makambo ezoleka awa na Abidjan eza makambo oyo elekaka na Guinée 2015. Savez-vous que na Guinée 2015, tobetaka trois matchs, tosalaka nul? C'est grâce à Tunisie nde tozalaka qualifié. Et là tozalaka qualifié wana, emema so ntina demi-finale. Yango tozomona lisusu awa, tobeti 3 nil na phase de poule, après tokomi kogagner. Sikoyo lelo tose retrouve déjà na demi-finale. Donc eza makambo oyo ndeti nga na mesana nango, nga naza bobangi te. Ntango natala déjà équipe na biso ndenge tobandaki kobeta depuis entraîneur Desabre ayaki, namonaki vraiment azalaki na mwa changement moko boye, tozwaki mwa vitesse moko boye na bamatch oyo etikalaki ya éliminatoire. Tobanda koperdre so te, tozwaki lancé moko nde tokomaki ti tobi premier même ya phase de groupe na biso, nde epesa biso ticket toya na compétition oyo ebetama awa na Côte d'Ivoire. Et puis là tobandi na ye premier match, natalaki déjà style de jeu na ye, namonaki ke non, aza na ligne moko bien. Et puis na ndenge tozobeta, ngai ata tozobeta na bamarocain, ata tozobeta, naobanga lisusu te po oui, naomona équipe oyo toza nango, groupe oyo toza nango wana, vraiment baza na cohésion, baza vraiment na cohésion. Et puis na sûr, sûr et certain que trophée oyo tozonga nango na mboka. Tozonga nango na mboka. En tout cas, souhait ya biso nyonso, trophée oyo tome kozonga nango na mboka, esala surtout bandeko na biso quand même oyo ya Est. En ce moment tobosani bino te, toyebi oyo nyonso ezoleka actuellement na niveau ya mboka na biso na Est surtout. Souhait na ngai ezala Nzambe exauce mpe baprière na biso, todédier bino ata coupe, trophée oyo. Biso, c'est vrai, toza na mosika, mais tobosani bino te. Ya lokola so neti lisapi eza na pasi, donc nzoto mobima directement ezalaka na pasi yango. Mais quand même, kobeta mwa lisolo quand même awa, ce qui est vrai, tomona quand même baimage mo elekaki na niveau ya TV par rapport ya bandeko mosusu awa, bandeko na bino baanimateur balekaki na baémission ya bosolo na politique, baréclamaki ke apparemment bapesi ba nombre de 5, mais j'ai pas bien compris, mais apparemment bozalaka bagroupe ebele. Boza na groupe ya so ya Papa Thomas, apparemment ezali boza na groupe ya Evoloko, mpe aza na groupe na ye, boza na groupe ya Malula, mpe aza na groupe na ye. Mais que expliquer biso, qu'est-ce qui se passe? Bose partageaka un peu ndenge nini kote wana? Bon, en fait, pour bien expliquer les Congolais, pour bolanda biso de partout, tozalaka liboso groupe moko. Moko, ok. Tozalaka groupe moko, et puis groupe yango ya makasi ka oyo nga naza ti lelo. Biso fait que non, Evoloko, président Evoloko lelo aza président ya groupe ne mosusu, président Evoloko na président Malula base révoltaki, bakendaki kosala groupe, balongwaka bango mibale dans l'ensemble. Nde tozalaki, balongwaka bango deux, bakenda barecruta bango wana baanimateur mosusu, banini nde baplace bakenda, bayokana mpe te, bakabwana lisusu. Malula akenda place na ye, Evoloko atikala place na ye. Alors na ndenge tovoyageaka, bango bakonzi baaccepta bagroupe wana, biso tokoloba te. Alors ekoma soki toza na quota au moins ya 30 places ou 40 places, parlons de 40 places, nde toyebi toye 40 animateurs, ministre moto asalaka répartition wana, akopesa biso. Toza groupe reconnu oyo toza na mikanda tout oyo esengi groupe aza fonctionner nango, oyo l'État reconnaître biso comme groupe d'accompagnement ya baléopard. Ozalaka na droit ya quota mwa ya mwa likolo par rapport ya deux groupes etikali. Ce fait que non, biso bapesaki biso quota ya biso, nous avons respecté. Evoloko, quota bapesaki ye, amonaki yango ezali moke. Malula, oyo bapesaki ye, arespecté. Oui, Malula azwaki plus ke biso nyonso. Wana ezalaki choix ya Excellence ye moko, biso tokocontredire ye te. Biso tozwaki combien? Malula normalement azwaki 20 places. 20 personnes, ok. 20 places. Thomas azwaki combien? Biso Oyo na groupe ya Thomas? Oui, na groupe ya Thomas. Au début tozwaki liboso 10 places, baopesa biso sur 5 places. Non, au début Malula azwaki 25 places ye moko. Après baye koréduire ye, bapesi ye 20 places, biso bapesi biso 15 places, biso 5 places ya Malola bapesi biso. Evoloko bapesaki ye, je crois, 5 places na 15 places wana. Mpo ya biso, Excellence ayebisaki président Thomas que non, Thomas, oyo oza doyen, Evoloko mpa motu loko azoréclame 5 places, wana eza moke, longola 2 places, pesa ye, akóma na 7, yo otikala na 13. Evoloko amonaki yango mabe. Biso tolandi na hiérarchie, soki biso toza premier, moto alandaka biso eza plus Evoloko, Malula ayaka na suka. Mais tokamwaki, Malula azwaki 25 place, bayo réduire na 20 place. Biso oyo tozalaka liboso, baréduire biso na 15 place, ekitaki biso 13 place. Evoloko moto alandaka biso na nsima, bakiti na suka, azwaki 7 place. Alors c'était un peu compliqué. Bon, pour réclamer, oui, Evoloko avait réclamé, mais sens ya réclamation na ye ekendaki un peu mwa bien te. Esala babiloko moko boye oyo nga nakoloba te, de peur que non, bato baloba ke non, yo oza contre to nini. Akende mwa biso, parce que c'est vrai, tobeta lisolo, c'est pas pour rien, parce que ye moko aleki leki na bamédia, aleki na batv kota. Bo biso kutu tokondanaki acte wana. Biso topense kaka basélectionne kaka 5 animateurs nde bakende. Non, basélectionnaki biso nyonso, tozali na quota ya 40 animateurs, ya baanimateur nyonso, même 40. L'explication napesi bino eza un peu rapide, parce que na 40 wana ezalaki na baanimateur ya Katanga mpe fa bavoyage. Ezali baanimateur ya Lupopo na ya Mazembe mpe fa bakende, fa baya 5 5, tosangana bango. Tokosala 40 mino nyonso. Tokendaka na bango. Il s'est fait que réclamation na ye la, ani koréclame banini, Excellence ayebisi ye: pesa kaka nombre oyo oza na mwana, asengi yo. C'est parce que akende na ministère, nga nazalaka te. Selon histoire obi te, adéposé 10 passeport, baye sinon yo faut déposer 7 ou 5. E aboyi, bayesi récupérer 3 na yo, soki 5 wana otikaki wana likolo ya boyi, abotolaki nyonso. Abotolaki nyonso. Et puis akitaki na se, abandi koganga banini. Mongo oyeba kontinue, bazalaka mokonzi ndenge apesaki punition wana, ezalaki makambo na bango, biso tokokota te. Moi, j'étais à la maison, babengi nga: non, Joli, voilà, tozalaki na nombre ya 13, bazongiseli biso 2 na biso, et puis babakisi biso 5 ya Evolo. Donc tokomi lokola 20. Nde yango moi toyaki ya 20, Malola pa ye 20, bato Katanga efale baya, ekomplikaki, baye lisusu te. Nde toya, toza 40 animateurs, 20 na groupe ya Malula, 20 na groupe ya Papa Tonga. Mais est ce que vous avez bien quand même, vous avez condition bien awa? Est ce que vous avez bien logé? Parce que c'est oui, vrai. Oui, toza bien logé, tozolia kitoko, makambo nyonso ezokende bien. Nayebi ke depuis tozalaki na San Pedro, na si kobeta tour na hôtel. San Pedro, bien sûr, ouais. Obeta tour na hôtel, tozalaki logé na hôtel moko ya kitoko, ya propre. Et puis tokendaki Korhogo, malgré tosalaki bajour ebele te, mais tozalaki logé so na hôtel moko ya bien, ya propre. Et puis awa mpe toza, toye na Abidjan, bien que toza un peu na milieu moko reculé, mais toza un peu bien logé, na bacondition moko bien. Yo moko ozomona kaka cadre. Piscine, ozwi mpe temps onage? Ah bon, bana toye Abidjan, no na nage te. Onage te. Na nage kaka na San Pedro et puis na Korhogo. Awa banda toye, vraiment tellement nakomi concentré, nazolinga même kobima, kotambola, nazobima te. Yo moko oyebi ti ozobenga ngai, komona ngai ezalaki mapasi. Oyo okutaka, nazalaki nanga toujours na hotel. Kobima vraiment naobima te mpona concentré. Souci na ngai eza kaka kino Léopard remporter titre oyo, tokende na mboka, po ezala esengo ya bapeuple congolais nyonso, ezala esengo ya bandeko na biso ya Est. Tobosani bango te, toza na bango na mitema. Toyebi ke agression ezoleka kote kuna, mais eza mpasi. Ngai, bavictoire nyonso oyo Léopard azozwa, na odédier yango na bandeko na nga Est oyo toza ensemble na bango. Ndeka balobaka loin des yeux mais près du cœur. Toza na bino elongo, bandeko na biso ya Est, tobosani bino te. Mais sinon, avant tokabwana biso, na match ozomona, match ya mercredi, ozomona ndeni contre Côte d'Ivoire? Bon, match ya mercredi, mpo na nga, naomona yango eza un peu facile, c'est un peu facile pour moi, mpo natali style de jeu ya Côte d'Ivoire, natali style de jeu ya Côte d'Ivoire, ndenge azobeta na ndenge biso tozobeta, vraiment ya pas match, ya pas match. Naomona parfois naosila nani na première mi-temps. Première mi-temps. Naosila nani na première mi-temps. Deuxième mi-temps ezala nango compromis, tobetaka, tosakana kaka mwa, tobenda ngonga ti arbitre abeta dernier coup de sifflet, c'est ça. Match ya Guinée na certain mbunda, nga nale na TV, parce que nalinga mingi nga na TV na presse, parce que naza crédité, mais nalinga mingi kofanda esika mbunda ebetaka. Match ya Guinée, na certain mbunda elembaki ya momo. Qu'est-ce qui s'est passé koto wana? Bon, il se fait que omoni biso toza baprofessionnel, totravaillaka, il faut tozala na mwa liberté moko, tozala un peu calme. Il se fait na match ya Guinée, il y avait trop de Congolais, trop de supporters, même les étrangers baye kosupporter Léopard. Donc ezalaki un peu mpasi, baanimateur bazalaki un peu étouffé. Étouffé, ok. Donc banozwa temps ya kobouge te. Même ngai moko, bato ebele babengi ngai, babi mais ndenge obina, obina bongo te. Ozalaki un peu Donc, collé. Nazalaki entouré na bato pembeni, il y avait des mamans, il y avait des tantines, donc bato bazalaki, donc ezalaki vraiment mpasi. Alors de sécurité, toyaki na bango, toyebisa bango bosala biso vraiment faveur, bolongwa bina bato pembeni mpo tosala mosala bien. Mais tellement Congolais alingaka ambiance ya mbunda na biso, balingi kolongwa te. Donc tozalaka wana ensemble na bango, tobeta, on avait pas le choix. Yango tosalaki mosala, tobetaki ti topesi mpe victoire. Nzambe asungi, tozwi victoire ya 3 buts à 1 et puis toleki na étape ya demi finale. Mercredi, osentir score des amis, pronostic? Bon, biso étant que badoyen na monde na football, bato toyebi compétition, biso opesa sport te, mais ce qui est vrai, togagner. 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 Voilà, pour finir, quand même quelques remerciements, bah, surtout la famille monene, oza na bana, oza na Mais ba remerciement, je salue ma mère Emeraude Yangituka, je salue mes frères Roland Matumona, Mike Matumona, Divine Matondo, ma petite sœur, et puis Gloria Matumona, ma petite sœur, David Matumona, je salue mes neveux Salem, Trésor, je salue ma femme, madame mon épouse, Julie Oleko Tandeko, je salue mes enfants, Chanel, Diangituka, Brian Atafo, et puis Miché Matumona, ce sont mes enfants. Et je salue aussi la famille, la grande famille, tellement que vous avez belé de partout. Je salue Asael Ouzayamo, Joël Ouzayamo, Kundika, et je salue aussi mon petit, le Djogo de la famille. Hein? Mon Djogo de la famille, Kelvin Djogo, na Kirsten, na le mignon garçon de sa maman. Je salue Ketty Zola et je salue ma tantine Mami Lori Diadiakou, Maman Lopango, habillé au Ratarate. Je salue Pasteur Louzayamo, Trésor Louzayamo, je salue Tonton Pagui Louzayamo, je salue tout le monde, Tonton Aloïs, Tantine Odile, ma petite sœur que j'aime bien, Tessa Diangi, yo, il y a eu Ratarate. Je salue mes amis Fabrice, Fabrice Ngwebwe, Rodrigue, Ordi Djambi, Héritier Bahana, Feza Romaric, boza vraiment ebele, natanga su banani, boza vraiment ebele, boza ebele. Junior Matumona, boza ebele, boza vraiment ebele, boza vraiment ebele. Merci à tout le monde oyo bosoutenir nga, na bana poto nyonso bosoutenir nga, merci. Na ba Bacompacte bozopesa ngai, bozobenga de partout, bozo encourage ngai vraiment na mosala oyo tozosala. En tout cas, nasengi na bana poto nyonso merci, na bandeko nyonso merci, na peuple congolais nyonso merci. Tosambela, totika Léopard na biso na maboko ya Nzambe. Baoyo bakotaka mai bakota, baoyo bakendaka zamba bakende zamba, baoyo basambelaka basambela, bamata ngomba mpo tozwa victoire ya mercredi. En tout cas, merci na bino nyonso peuple congolais. Voilà, toza bongo na Ange Tonnerre, hein, donc so omona nde tobeta, tobinaka bongo, nde toyembaka bongo, moto atindaka nzembo mpo biso torépondre ye oyo toza na ye. Boni? Malamu papa na ngai. Obike na stade na stade wala moto mosusu. Obike na stade na stade wala moto mosusu. To toza awa na sati yo calme na stade, to kokomaka wana. Wana komaka nde mosusu, wana ma ekomaka makambo mosusu. Soki ozoyoka voix so eza boye, bokamwa te, boyebi kaka eza mosala vraiment oyo. 28 ans. 28 ans, ça fait 28 ans. 28 ans. Donc mwana liboso abotami ti bana to babotami na mosala. Yebisa wana bainspiration banzembo bautaka ndeti ya Congo, nzembo telema ebele ebele toyemba eyaka mpe ndenge nini? Parce que moni babiloko wana so na oseka, eza esalaka ngai esengo, esalaka ngai esengo parce que nasala batest ebele, nazwa formation epai ya leader na nga lelo aza na sa mabele, Godila Zuma Sana. Donc wana aza leader oyo akomisi nga lelo boye, abimisi nga na okóma na maboko ya papa Thomas. Papa Thomas apesi nga confiance. Nazo se rappeler, na okata mokuse, nazo se rappeler 2015 kani na nga liboso oyo, nazo se rappeler 4e kani na nga. Eloko wana boyokaka aya ya Kongo wana ebanda nde kuna, banda ma na Guinée équatoriale. Donc nde boyokaka, donc mwa koloba mingi te de la prince, mosala mo eza mosala ya makila, eza mosala ya makila. Mais match ya mercredi, osentir yango mpe ndenge? Bon, match ya mercredi vraiment mpo na ngai na expérience ya makambo oyo nazosenga na bacongolais, fo boyeba yango bien. 2016 na stade ya Amaoa, telema na bakolo stade, tozoyeba yango bien na Kigali CHAN, tobetana bango kaka na bamoma oyo. Donc naa na expérience ya makambo oyo. Donc mpo na biso demi finale, mpo na biso tobanga te, toza na kati ya mboka na bango, mais toza à l'aise. Vérité na bango baomona yango kaka na terrain. So toya soutenir équipe na biso, baanimateur toyembaka pendant 90 minutes, toza na repos te, mais toza na victoire eza kote na biso na pouvoir ya Fati te, eraté te. Mais parlons quand même aussi à boulot na osala kotinda banzembo. J'ai remarqué une chose, il y a la avant, donc une fois babeta kaka siffler pour être banda den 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 den. Donc mbuna so bandi boyembi ti na mita pendant 45 minutes boyemba na temps additionnel nyonso bokataka mwa 15 minutes ya récupération. Donc énergie libola na bosalaka nini? En fait ezalaka ni bolinga souvent komela eloko, peut-être kofume eloko mpona ozwa na énergie wana eleka mpe nini kote wana? Te, tosalaka répétition. Tozalaka na répétition na Kitona na Makala epa président na biso Toma. Babiloko bokama yango te, eza bafruit ya répétition na biso. 28 ans, donc na bandi nao na veya bana veya bino bato bokomisi nga bo na bandi nao na veya Moscou wana obougeaka yango eza des fois te ya de la presse. Moscou wana bayemba eza gt. Donc na bandi yango na veya. Donc nde bomonaka wana tozalaka wana, toza na temps repos te. Repos na biso eza kaka tout de sifflet ya repos ya arbitrage. Biso ekota erate etali biso te. Donc nga na moment nde nazalaka wana, nazalaka so na ntina match kutu te. Donc soki ozozwa nga bien, natunaka bato so match esindi, natunaka bato nga atyebi, nga atunaka bato nga atyebi, bayebisaka te kingai mais naya sur place. Donc biso eza répétition, eza répétition, torépétaka trop. À part répétition na baclub, tala kaka club vers club. Donc il faut yemba, eza ma don na nga. Donc ntango nabandaka wana mpo na nga, donc nakomaka nde nde mosusu eza nango nini te, eza kaka répétition, fruit ya répétition, répétition mingi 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 eza losambo. Président na biso atinda biso prière. Donc nde nayaka wana, nayaka mama mobimba jete, donc nayaka mama mobimba, nayaka mama mobimba. Mais koto ba, parce que c'est vrai, bandeko na bino mosusu basali baréclame ke bazalaki te, fallait bango bazala nini. Mais yo, bon, tosoli na so mingi mingi na mondele mpona to avancer na masolo mosusu. Est ce que kote baprix makambo nyonso, est ce que ezoleka bien? Vraiment, tout d'abord napesi nano merci mingi na numéro 1 ya Congo, excellence moko atombolo Fati Beton. Vraiment nga asali bakana ebele, nano namoni kana boye te. Papa, merci mingi, honore biso baanimateur makasi, toza à l'aise de la prince, toza à l'aise na sans oublier excellence ya Fefe Kabulo. Donc toza vraiment kimia. Bakosa bino te, babeta basongolo pakala te. Toza kozwa mwa chwachwe na biso, toza kolala kitoko, toza kolia kitoko, toliaka 4 fois. Toliaka 4 fois, bakosa bino te. Nde toza boye kala te touti olia, tozonga soki tokende olia. Donc toza vraiment alloge. Nayebi biso oyo 4e kane na nga. Donc na bakane tuna leka kane oyo te. Donc papa moko atombolo, merci mingi papa. Fatih Beton. Donc toza vraiment kimia avec excellence ya Fefe Kabulo donc azo loger biso bien. Donc makambo to ya koloba kotala kutu koloba no te. Ya Fefe ngwende eza ya yo. Voilà, mot de la fin kozala nini ba remerciement bato bili ba talo en ce moment. Bon, mot de la fin na ngeza kaka napesi kaka merci mingi na ba congolais tout oyo bazo soutenir biso bana poto, surtout bana poto batiki biso te, batiki ma ba mikili baye, surtout bango vraiment mosala oyo soutenir biso tosepeli nango fort. Napesi merci susu ya mingi na baninga na ngai toza na bango, ah, toza na même moral, toza na même esprit. Napesi susu merci mingi na bakonzi oyo bakumbi biso awa, chef de l'État Mukwa Tombolo, papa na tomonaka na boye te, toza kimia na motindi na yo ya Fefe Kabula atie biso vraiment pio. Napesi su famille na nga mobimba sombo mbote ya mingi ba collègue na nga baninga tout toa même moral na bino bapandisi yango mosala bozosala eza imbattable. Donc mosala oyo bozosala vraiment moto akoboya yango aza te. Donc bofanda na bino ndenge eza ya bino. Merci mingi, ciao. Voilà, toza siko bongo na Abalula. Ti omonaka papa mwa mokolo boye na caleçon mimi akomaka Fatih Beton, ye toza na ye kondima te bogara wana ekomaka motu mosusu esika wana motu mosusu wana beta esi ekotaki elima se baye kotaki ndenge wana. Esika wana moto mosusu wana beta esi ekotaki elima se baye kotaki ndenge wana nakoma mosusu abalola eleka ndenge opanisi yango eleka kitoko kitoko vraiment kitoko. Tosipaki tondimaki te ke na ntango ya Fatih Beton toza toza coupe ma toza coupe bakongo baza calme so bakongo nyonso surtout oyo akendaka prière akende prière, oyo akendaka boye akende boye, tonesala coupe ye na Congo ya Congo basepelaka ye mandat Fatih Beton eza mandat na ye mpasi mandi nsanza wana tosenga bato nyonso mercredi tout le monde prière na prière, Nzambe azalaka na biso coupe oyo tokende Côte d'Ivoire amataki bakopola ata mboka bakopola ata asali nyonso akopola na mboka na ye. Tosenga bana Congo kaka toujours losambo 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 losambo, botia équipe nationale na mboka Nzambe, botia joueur na mboka Nzambe, po tozwa coupe wana na Congo kini ezala bien bien na bouger na vraiment mandat Fatih Fatih Beton bazwa coupe basima nzanza. Surtout lisanga toyokana boyokani bolingo ezala entre biso, surtout tosanga ya coupe moko ya bolingo, parce que soki tozwi coupe yango je pense que topense surtout na bandeko na biso na est en ce moment. Tobosani bino te, toyebi ke mabe ezoleka na côté ya est kuna, bato bazokufa, oui toboyi yango te, mais en tout cas souci na ngai ezala na so coupe tozwa yango ezala mingi mingi dédié mpona bango. C'est bien bana bata est toujours toyoki bato na biso baninga na biso bandeko na biso tokufa mingi, tosanga pe pe kimia bomoko ezala na kati ya mboka, bomoko na mboka moto etongaka mboka bien, so bomoko eza te mboka ebebaka, donc bomoko na mboka ezala beba continue sokoza bomoko mpona bata est mpona mandat Fatih Beton tozwa coupe oyo bomoko ezala malamu. Boteka bamatch te, botekaki biso te, biso toza bomoko na kati ya animation bomoko. Omonaki président Malula amonaki abebisaki mais mpasi mwa mwa réfléchi avandisika mwa osenga président Thomas pardon, Thomas limbisa biso botowela nini towela eloko te yapo tozwa nini nza tozonga kini. Eloni ando osalama Thomas ando ozala kote na ye président Malula mpe ando ozala mopanzi bo ando ozala jamais ensemble, qu'est-ce que eloni ando oleka wana? Bon, eloko ando oleka wana so bana ya compréhension te, aza bandima so ya compréhension te, biso tolobaka te président Malula aza fe na biso, eza Thomas père na biso, bango biso tokotaka te, biso bango tokotaka te, mona bango so baboma na biso tokotaka te, mais eza bato biso bango so ya confiance te président Malula na président Thomas oyokana te, eza kote bon tomonaka mpe ovandi te jour wana esala biso bien te, ata biso baanimateur toyembaki tosala biso bien te, okotia mona biso lisolo bongo te, afe na biso ya président aza mpe moto moko autorité ya moto na kati ya mouvement, donc tomonaki te match yaki eza président Thomas ke président Thomas ke asambela moto moto asambelaka bi te bana biso réunion biso réunion biso nyonso bana oyo basalaki bosala yango te, tobenga Malula mona soki oyembaka esika moko mpona nini topesa lokuma mboka mpona mboka so biso tokapande pande pande moko toza coupe eza te eza bomoko nizandela na kati ya kini yango nasengaki ezalaki merci mingi na président Thomas eloko asalaki nzambe apambola papa papa naza boboto. Yo ozala na groupe na papa Thomas? Na groupe papa président Thomas. Papa président Thomas, ok. Mais ça va, sinon ezoleka bien dans l'ensemble, ezoleka bien, kolia kitoko. Ah, kolia kitoko, tolia piscine. La piscine yango tosoka piscine. Tosoka piscine ofele. Donc naje déjà. Moi je tosoka naje ofele na piscine kitoko, tolia kitoko. Donc na to dessiner très bien, très bien. Merci na ndenge tosoka kwa bulu tama pambola ye. Fatima Pati Beton atika makabula ça sur deuxième mandat na ye. Amona pe non deuxième mandat totala nanu. Donc papa le conseil na biso, là j'étais dans amour, on fait des choses bien. Moi je bien. Moi je bien. Oyo vote bapesa tozozwa mbongo na soki to bapesa kabulu takosa bino te kabulu okipe baanimateur te tokipe animateur kitoko totamba biso na mboka, totamba biso na mboka na biso kuna na kati ya vali tosomba vile babiso bien, totamba na mboka somba saki no minene banyonso nyo mpo tozokila komisa mwa bien. Mais ndeko na bino Evoloko azolela quand même, ndeko na bino Evoloko. Bon, posé Evoloko wana papa banda asali nga balola lelo namona biso bato nakoza Thomas, c'est moi nanga nayima nayo koma na Renaissance. Papa asali ngai nayi mwana moke, bato abimisi ngai ti babi Evoloko azwi ngai, abimisi ngai, nakoma fier, na fier na papa. Papa wana yo osali papa wana ezalaki mwa coopération mingi na mokonzi. Mokonzi mpe bakota mpe bakota mpe chaque club abima nazwa 5, Vita azwa 5, Renaissance 5, na 5 se bango na 5 boye kota bapesi mpe mpenza tomaka to komi yo bapesi 5 na compte na ngai. Biso na groupe na ngai nalongoli motu moko, napesi osala ngai ke 14 okende 6. Babengi basali papa président Foloko, président Foloko amoni te abiki te, akende kaka 25, 20. Apparemment ye motu groupe na ye moto ezala na banzembo ya bien. Apparemment groupe na ye moto aza na bato peut-être neti oyo babengaka Faci Beto wana monene wana, azala na fourchette eza na moto atiaka yo yaka. Mais groupe na ye banzembo ya bien te. Banzembo nyonso osala biso tokele yango, tokele yango. Amoni te chef de animation, chef de so akoasilasa banzembo azali ange ange bazala nzembo tomoni nabia. So toloba yo monaka ofanta oyo tolobi tofante te. Yo moko na stade omona animation ndeni moso yo mopanzi yango na stade omona animation. Ozomona so bakongo so ya batobina oyo bato kati mbunda tobetisa 20 biso beta mbunda opani olobeli otoke yebi te groupe na te tobetaka nzolo na kini biso tokana awa bango yo biso mpenza tomena kaka liboso oyo bayi groupe etikaka moto moko eza Toma. Yo nosenga bango ke bomoko ezalaka na groupe, bomoko boyokani ezalaka bien, yango tombolaka mouvement. So bomoko eza te, esalaka bien te. Yango mopanisi yango nde okende fo lobelaka biso toujours animateur eza 11e joueur, 11e joueur animateur, 11e joueur animateur, 11e joueur. Fo tomoni toza biso bien na kati bino kitoko. Fo lobela biso animateur toujours eza bien. Papa Fati Beton ndoke na kini bakar esa so mwa bien, mwa mabele esa so bien. Po kupo tozwango, tozwango biso motu moko azwa mabele, animateur moko azwa lopango moko moko ata na bibwa mwa mabele na yo tongi mosala mwa bien. Odemanda Fati Beton mwa mabele na ngai, bana basala mwa bien. En tout cas mosala bosala eza mosala moko quand même bien, parce que bino nde topesaka bajoueur force. Bino mo bajoueur ntango atiaka batelemisa atelemisa souvent bino bino tobetaka mpona toujours, parce que yamo c'est vrai, ntango bobetaka ekomelaka bango ntina nini bazosentir ke animation. Mais si bajoueur balingaka biso mo nde bajoueur asengaki biso ya bajoueur babete toujours dans poso animateur baya affaire biso, affaire animateur, affaire toye 40, 45, 45 animation. Lubumbashi baye te po wani? Bon, liboso baye babengisa bango, baboya koyebi kaka ndenge makambo bango zema bango ya te, bango ezali baboya koya, mais baboya koya bango, baboya baboya koya te. Babengisa bachef baclub 5 5 na bazo 5 Mazembe, 5 Lipopo, 5 sanga baya babenga bango bayaka na voyage. Tokende awa azali na tokonela bango bayaki bayaka bazo tosa na Algérie awa na bana bango tona bango ya Lubumbashi bayaka. Oyo nde baboyi? Bango baboya bapesa kabula tina message baya tina bita baya baboya papa na passeport baya passeport nayebi te bango baboya mpona nini bapasi wanga nayebi te. Voilà, encore une fois merci. Mot de la fin, dédicace, par remerciement. Merci kaka na biso na bana na biso ya Renaissance, bacontinent Renaissance, bino tout bapesaki ndembi, bapesaki konsa tout le monde na kati ya bana fibo. Topesi mbote animateur na bino principal yo balola Fwengi, toujours aza awa na mboka libanda awa, eza toujours na Côte d'Ivoire. Aza bana so bino mbote tu, bana fibo tu bino mbote, bakonzi, famille na nga, mwasi na ngai, bana na ngai tu bino mbote. Basi ozali papa na bino asala mosala bien, omoni efuti, efuti nango yango babila patience ya longueur du temps, efuti nga lelo. Nzambe apambola bino mpasi ozali famille na nga so bayo. Merci mingi oncle nanga Mwalimi Ali, biso mbote mingi mpasi ozali mama nanga Mbombo, mama na nanga Hélène, ndenge nanga Français Atina, ya nanga Gertrude mpasi ozali mwana nanga Lisensa, mwana nanga Remia, mwana nanga Kale, mwana nanga tout bebe nanga vainqueur Denis Kamba Echimbumbu, mwana suka nanga mpe mbote mpasi ozali. Merci mwasi nanga libala nazwa kobala, merci. Apambola président Malula. Président, osati match ya mercredi? Match ya mercredi, bon, Nzambe akozala na ka na biso, Nzambe akozala na ka na biso. Nous sommes déterminés. 50 ans depuis tobeta demi-finale, depuis 74 ti lelo 50 ans ekoki. Lokola 50 ans ekoki, cinquantenaire oyo eza mpona victoire, ezali victoire moko mpona koféliciter excellence président de la République Fatshi Beton. Et son excellence le ministre ya sport, remontada. Kabulo mwana Kabulo, remontada. Il est venu remonter la situation na kati ya sport. On va gagner. Coupe oyo soki tokende yango match. Tokende coupe, okende coupe, okende. Mercredi, pronostic oza na pronostic mercredi? Mercredi, bomoni bana oyo, bato bamonaki mabe mpona Maswaku, balobaki mingi. Maswaku apesi qualification. Tour oyo ekozala Bakambu na finale. Bakambu mpe akosepelisa mpe Congolais. Tolinga bango nyonso, baza bana na biso. Football ezalaka bongo, ezalaka bajour na bajour. Le président, eza moko endo déranger biso quand même. Todomona souvent, todomona bino bolaki ensemble. Déjà félicitations parce que bimi deux fois meilleur animateur d'Afrique. D'Afrique, hein, donc ya journée. Mais lo moko todomona ngo, tondo remarqué na baninga ando yemba koto mosusu, yo ando ozala koto mosusu. Qu'est-ce qui s'est passé? Ensemble, toza ensemble. Stade eza monene, il faut moto ase place. Bato baza mingi koto, bango bazoyembisa koto, nga mpe nazoyembisa koto. Ndenge batelemaki, baza mpe na bana groupe nanga, baza mpe ensemble, eza problème te. Stade eza monene, tokosala koto oyo colonie congolaise awa. Bango balingi kaka ngai nazala place bango bazali, na anime bango. Ozomona ndenge basepeli bongo, kuna mpe bango bazali. On est ensemble, problème eza te. Guerre ya te, guerre eza te. Guerre, Thomas aza ndeko nanga, tobandi lelo te. Bana oyo ya mike nde bakoya, balingi kotya biso mwa bazizani. Tobandi na Thomas kala, ele Thomas elenga Thomas kolia na ndako na bana wana babotami na miso na biso. Donc on est ensemble, donc problème moko eza te. Ndeko na bino kasi Evoloko azolela ti sikoyo. Ah, Evoloko nakoregretter mingi. Amoni, mpo na ngai eza problème ya bamanager. Ozwa moto oyo manager, manager eza nini? Manager eza moto ayaka na marché, apesi ye banini boye, olobi boye, asalaki mabe, abetaki mabe, okende kopesa ministre 48 heures, abotola bapasseport na ye ye moko na bureau. Oyo naloba, Dieu me voit, tozalaki na bureau, ngai, Thomas na ye. Essence abiki, yo oza na ota, yo oza na ota, yo oza na ota, bosangana bino nyonso na bacolonie congolaise, bakozona, tokosangana. Apesi bapasseport ye, botoli bapasseport, apesi excellence 48 heures, nakofunda yo, obandi koleka na télévision. C'est ça, azangi nde mayele. Fa kosenga bolimbisi, obi excellence boye boye. Non, aza camarade, mais bato nyonso basepela te. Yo noma ye te, ministre aza nommé, azoreprésente chef de l'État, yo okende kopesa ye 48 heures. Ministre mpe amonaki mpe, balobi yaka ozongisa bapasseport, ye moko aboyi, alekani na baémission wana. Nayebi te, eza makambo na ye, nga eza problème. Nga nazoloba oyo nga namonaki po j'étais là na ndenge aleki na baémission. Bozomona na baémission, alobi ke non, na récupéré bapasseport na ngai, nakokende te, na préféré kotala match na ndako. Ye moko alobi na TV, babondeli ye ya kozongisa bapasseport, aboyi. Kota bapesaki yo, ozwaki ebele parce que osalaki campagne ya président. Non, ndeko na ngai, tokendeki na Gabon. Na Gabon, ngai namemaki 4 animateurs, 4 na groupe na ngai, toza na 50. Evoloko amemaki 25, Thomas amemaki 25. Balobi nanga no, Malula, kende, eza problème te, eza bongo, bazwaka ndambo ndambo, j'accepte. Tokendeki na Gabon, bango ndenge wana, likolo ekufi te. Tour oyo so balobi ke yo mpe zwa boye, yo mpe zwa boye, eza mabe te. Ye bapesaki ye koleka, azokosa. Bapesaki ye koleka, ye moko abotoli bamikanda ye moko. Donc babengaka yango insubordination. Ozomona ndenge eza, babengaka yango insubordination. Bo bandeko ya Lubumbashi kasi, eloko esalaki bayaki bandeko ya Lubumbashi? Donc bandeko ya Lubumbashi, on est encore ensemble na bango. Bandeko ya Lubumbashi, transport mpo balongwa kuna baya na Kini nde ebomaki na ndenge makambo eyaki mpe mwa retard. Tokendeke na bango, totiaki bango, tokendeke souvent na bango. Mais soki baza na billet, soki mécène moko afuteli bango ticket, bakomi Kini, baye, mais epesaki mwa retard. Mbala nsima bayaka na bango, tokendeke na bango. Encore une fois merci. Na tozela kaka bongo mercredi. Victoire eza ya biso. Victoire ezali, victoire ezali. Remontada, remontada, remontada. Fatshi béton. Pourquoi? Pourquoi tombolo? Pourquoi? Pourquoi tombolo? Pourquoi? Pourquoi tombolo? Fatshi béton. Excellence Kabulo mwana Kabulo ya Nzambe, oyo kopesa goût na kati ya sport, oyo kopesa ba sentiment. Tobeta ba demi finale kala, lelo tobeti ba demi finale. Nzambe apambolo, azala mpe na yo. Merci. Bonjour, monsieur le journaliste. Tomoni yo awa liboso ya cabinet ya son excellence François Kabulo mwana Kabulo. Outi na kasi lisolo eleki nde nini na son excellence par rapport ya nungunungu oyo elekanaki? Bana mboka bazolela, tozomona Evoloko te kuna na Côte d'Ivoire. Lelo bali bayeba parce que mercredi toza na match moko ya monene, demi-finale contre Côte d'Ivoire. Liloba nini okoyebisa Bacongolais lisolo oyo bouti kosola na Son Excellence par rapport ya ka na yo? Bon, merci monsieur le journaliste. Naa na mingi ya koloba te. Ezali eloko nyonso tu ezalaka na yango ndenge wana. Ntango mwana tomboki, papa asalaka nini? Akitisaka mwana. Mais na nyonso oyo elekaki yango, tokutani na Excellence, papa ayambi ngai. Mais papa alobi eloko osalaki ezali bien te. Mpona nini? Mpona makambo ya kota. Mais sikoyo yango naye kosenga papa, nyonso elekaki alimbisa, po papa azaka papa, azali Excellence na ngai Kabulu Bakabulu Fefe. Mais papa, ngawa yo naye kosenga yo bolimbisi na maso elekaki. Papa andimi yango. Mais yango nazosenga na Bakongolais nyonso oyo bazali kolobaloba mabe, batika eloko wana, esila, mpo tozali na mokano ya monene. Totikali na deux match ya makasi. Na deux match ya makasi wana, tozoleka na biso, tozobangela te. Coupe wana eza ya biso, coupe wana ekokende place moko te. Yango nasengi na papa, nayaki mpe papa, papa ayambi ngai na baconseiller, tosololi bien, nazongi na esengo, na esengo vraiment, nazongi na esengo. Papa Kabul, nyonso elekaki, bosana yango. Oza papa, oza papa na nga. Yango wana naye kosenga olimbisi epe ya papa, papa mpe alimbisi ngai. Merci. Message nini okolancer na peuple congolais nyonso bazolanda, surtout basupporter oyo baza na Côte d'Ivoire, bazolela Evoloko aya? Bakomona o mercredi, na match ya mercredi contre Mercredi, na match ya mercredi bokomona ngai naza koya mpona kutana na baninga mpo tosunga ekipe na biso na animation. Vraiment, même kuna baninga na ngai nyonso tu bazali kuna, baza kolela. Bayebisi mokonzi, ndenge ozokende Kisasa, memela biso Evoloko aya, memela biso Evoloko aya. Excellence abi awa nakei, nakomema Evoloko aya. Bozala bino nyonso place moko. Naa na mingi ya koloba te, nasuki kaka wana. Merci.